Respect Kaz Sakiel Transmit-moi. Okomi kopanga ngai sango papa, okomi kosangwisa ngai nzoto papa, ngana yo probleme te. Boss Pendo la Zamba avoka nanga kosias na yo, Association Amonta yo mokondo kiavi na yo. Onini okomi kolukela ngai makambo Marcel, grand commerçant, Pierrot et Christian. Masolo tosololaki na yo na kati ya chambre, ndenge nini okomisi yango ndenge mosusu Aimé Dollar Amalek DJ Kalunga Boubes. Masolo tosololaki na yo na kati ya chambre, ndenge nini okomisi yango ndenge mosusu Zala na ennemi ya Maele ke camarade ya Zoba. Olingo sokola mape na yo na kombo na nga, ozobanga koloba verité makambo na yo, okosani que la vérité c'est la clé de ta vie. Excès, idolâtrie, cher ami et toute couche confondue. Biso nyonso na mokili oyo toza basumuki. Mais ntango tosalaka mabe na baninga na biso, tozalaka na esprit ya kosenga pardon. Pardon wana erekonektaka biso na barelation oyo tozalaka nango kala. Richard Kausa na Salota Kenga, Le Blanc Garage Magnifique, da salama. Oko néglige yango eza loko muke, mais eko pourrir vie na yo mobimba so respecte yango te. Kosalaka sambla te na vie. Okanisaka ndeko na yo ndoki te, were mosusu yo nde ndoki ya vie na yo. Job Star Marton. Masolo tosololaki na yo na kati ya chambre, ndenge nini okomisi yango ndenge mosusu Esi okoyebisanga place ya mariage ya makako na mbisi ekozala wapi? Si tu veux vivre mpe na bato, ngisa maloba na yo. Verite bayokelaka mbosoni te, ngisa maloba na yo. Il faut t'avouer ta moitié parole. Obebisa vi na yo te mpona motema likunduma. Oui, c'est fini, je pense que à son âme. En tout cas, il njia yetu sie bwana. Ni yango mabaya na mazuri. Mazuri yake tunaweza iprofite tu akumpanyia makareni. Na mabaya yake c'est la justice céleste. Yenye inaweza kuweza kuamua mpuru. Mazuri yake ile tunaweza penda itu incarner tu ya career yake surtout hakuwa ubaya na mtu. Ile mema yake tu ndio tunaweza profiter sisi tungali hai. Kanaweza tuincarne itakuwa bomba kariere za muziki. Parce qu'il était en mission de Dieu. Alors toi, yo moko bongana note Moïse Mukenga, kasi ndenge nini okobongisa moninga Martin Telben, oyebi te ndenge moyembi aza Charmante Mosekuru, kasi mpona nini abiso kaka bozoba Gara Ingénieur, ngana yo probleme te Yannick Arobas, avoka nanga kosias na yo Jacques Lissasi, ponini okomi kolukela ngai makambo Couple Richard Saidi na Mama Gloria. Masolo tosololaki na yo na kati ya chambre, ndenge nini okomisi yango ndenge mosusu La bourgeoisie, et pas Papa Chuma, les stratèges, encre de la musique de Beni. Mr. Po akasereka, ngisa maloba na yo. Salomongi Machinini, ngisa maloba na yo. Tata Charles Obama, ngisa maloba na yo. Nkofia le multicoloré, ngisa maloba na yo. Johnson, ngisa maloba na yo. Champagne Sukuma na Sukuma, ngisa maloba na yo. Aminata, ngisa maloba na yo. Ashley, ngisa maloba na yo. P.O.C. Bendile, ngisa maloba na yo. Mezo Shisa. Nous
sommes en direct, nous, les comités des journalistes et culturels, face à notre artiste musicien, à la personne de Madi Bergemou Lemberi. Je le souligne très bien, un artiste musicien. On va commencer directement avec Venas Mastaki, celui qui est déjà à Mosea, autrement dit à ma gauche. Ça fera quelque chose de plus. Merci beaucoup pour la parole. Je suis Venas Mastaki, chroniqueur de la musique, donc musique culturelle. Je suis musicien à Berger Madi Lemberi, surtout. C'est pas facile, parce que donc ils sont pas nombreux, hein. C'est pas beaucoup d'artistes qui peuvent faire des trucs comme lui. Il a décidé d'aller voir le Togo, comme il n'était pas présent le jour de l'enterrement. Alors, la toute première question que je peux lui poser, c'est de savoir hein, ses sentiments. Qu'est-ce qui lui a poussé d'aller rendre visite au compos de l'artiste de Tcheka? Merci. Ndenge kaka uti kopoze baquestion na debi nano na koremercie bato nyonso basungi activité oyo epi cérémonie ndenge ezoleka donc napesi bango mbote remerciement mingi surtout na biso Kataliko avec PDG la vie wanga donc bango nde basalaki tout mpe tosala makambo nde tosala ngo lelo imagine ke nga Tchekasi akufaki nga nazalaki awa te epi ntango nakomi donc comme notre culture na biso quoi oza obligé ndenge azaka na nzela moko na biso baartiste aza parmi baartiste ya kala mpenza na ville ya Beni animateur ya kolenda kosakana te azalaki obligé ntango nazongi mpo nakende kaka kotala place ya ye ya suka place bakundaki ye yango nde namonaki naokende kuna nga moko te monde ya musique eza monde moko ifo esengaka complémentarité quoi asengaki bachroniqueur oyo balekisaka message na biso facilement nga moko nakoleka na mégaphone te na banda koganga ke boye te ifo nabenga bino tozala ensemble tondo bolakisa nga place ndeko na biso batikaki yango nde motivaki nga po akufaki nga nazalaki te mais pour ya maladie na ye tozalaki koassiste moi na mosika puis sur le plan financier tozalaki toujours ensemble avec ndeko na biso Job Star Marto na départ na nga nde nayokaki liwa Tchekasi salinga pasi yango nde omonaki ke ntango nazongi fo nakende otala place na ye ya suka donc nakotikalaka bongo te. Monsieur Berger nalingi natuna nini nde motivaki yo obanda carrière ya musique parce que bato ebele bayebaki yo na baposition mosusu notamment chronique na babiloko mosusu mais lelo okomi artiste musicien et puis lelo osali eloko moko ya motuya okende kovisite tombe ya Tchekasi. En tout cas, félicitations. Alors, nalingi natuna tangu Tchekasi azalaki na bomoyo. Nini nde o reteniraki epa ya Tchekasi oyo tilelo ekozala gravé na mémoire na eko chroniqueur nungo na question na tipo tuna soki na makambo ya Tchekasi nyonso soki nalandi bien oza kotuna nga soki na soutenir nini na kati ya ba événement na etango azalaka na bomoyo. Tchekasi azalaka artiste moko oyo so otali ezaka trop rancunier te et so azosala musique na azalaka grand animateur so baosala base kaka na ndeko na ye te mais jamais kokuta Tchekasi afinga motu bazobunda oso ate okuti na makambo boye nayebi te ndenge nayebeli Tchekasi azalaka na baniveau wana te azalaki motu mpenza koloba te ke azala na yo rancune so ate ata bino bachroniqueur boza awa est ce que Tchekasi mpenza bokotie na kote ya négativité ke azalaka kokotela bino baradio mpo asala boyeboye te soki olandi mpenza bapropos na ye na kati ya média okutaki azolobelaka makambo na ye toujours et puis na kose concentre na carrière na ye ya animation donc wana ezalaki eloko moko esepelisaka nga toujours na parcours ya Tchekasi moshakolo yango ntango omoni ke nga mpenza oyo mpenza nga motu nandimaka te mais nandimi kaka kokende kotala tombe na ye eza par rapport ya baevre na yo atikaka façon na ye ya kozala na kati ya bato yango nde motivaki nga na kota kuna mabe na ye mingi nayebi yango te mais nayebi kaka bolabu mingi ntango okutani na ye so yamoni ke peut-être bazopangela yo mabe mpe moso akobenda o mwabi te makambo malgré réunion moni tout ntango toza kosala lucha des artistes donc lutte pour le changement de nos artistes baza kobenga na biso te mutu wana kota na réunion na biso te mais omoni ka soki baTchekasi wana bamoni makambo oyo mpenza eza bien te omoni ka bende yo kaka peti obi te makambo boye okutiki aza na idéologie ya kotambwisa carrière na ye yango nde kaka na reteniraki na vie na ye ntango azali na azali moto barangine te sans problème na mutu donc
nayebi te soki moto akolobaka eza na problème entamé la carrière musicale parce que bato bayebaki yo na bakote mosusu ndenge oti koloba lucha ya bamusicien babiloko mosusu mais lelo okomi artiste musicien kaka par exemple na monde artistique na musicien en tout cas na musicien professionnel te mais nauti yango par exemple mpo moni bakarasi ya biloko moko boye moni beni eza na makambo ebele puis musique nayokaki na ndeko na bino azolobaka ebeni musique eza likolo nga na ndimaka te mpo anini totourne ka autour de nous so eza succès ezaka ya biso awa ka mabolio tamende soki wapi ezaka succès ya awa kolobaka moto amemi musique libanda epuis so otali ke bamusike na biso ebetamaka awa amour eza trop na kati moya mama teya ezaka likolo alo nga naye koforce donc nazoyaka korafforce epuis kosalama par exemple epuis donc nakozalaka mwa pembeni na otala so namoni ka place moko boye na beti mpe na tie so namoni ki awa esimbi te na tie kaka ezaka baba par exemple naotia kaka nalokolaka moto ya cadastre kaka kendaka tie papa azongi na ye yo sikoyo mokolo tere okoyaka sikoyo bourne osali tututu yango wana. Nous sommes Rigen Kenda de Boulevard des Stars sur la FTGB. Félicitations d'abord à l'artiste musicien Berger Moulemberi qui landaki déjà otangaki déjà titre ya vidéo oyo na chaîne YouTube na ye activité oyo asalaki selon compréhension ya moto na moto onayebi ke la plupart bakofélicité yango quand même. Alors Berger Moulemberi naza mingi na posa otino bakestion mingi parce que yo tozaka mbangaloobenganga na émission na ye tobengaka na émission na ye en tout cas toza ebele moye na tuna mingi eza te. Alors Berger Moulemberi tikasa akufaki ozalaki absa donc c'est sûr kozalaki absa okoma no na beni amibe association na bino baartiste musicien bino balider okutalaki na bango avant que m'assister Kombo à Tikas Mouchaki, le sol qui déjà, au cas du Kombrandi, n'est pas comme le Kaki. D'ailleurs, n'a été suivi de ces nos années, mais le rôle que maintenant à Tikas, besoin qu'il y a moi à charge, Amibé, MO, et puis il y a ça qui se souvient au coup de question mais Amibé, bampiaka musique babanda penza initiative ya Amibé bazate, soboni ke lokola Salomon Gimachini azate, après zate. Peut-être ba collaborer na bandeko nae bengai nazo courage wana te namona kaka na sala oyo ya mutuya za kende kotala tombe et puis on a kozonga na tala peut-être place matanga ezalaki soit tozela ka mokonzi na bango mokonzi ya Amibé toye basoki ba position na za ndenge ni tosangani nae to lakisika bolingo na biso epa na bango ezalaka bongo mais ba oyo azo collaborer na bango peut-être azo collaborer mais biso tozelaka bango kaka moni donc il faut kaka bato bayebanaka bapule ezalaka oui si yo monaki ke bazotia ata nzembo ya simple bato mosusu ozomona bango te nzembo wana esengeli kaka il faut ye moko mpenza président azala na kati ya terrain nde basala nzembo wana epe mpona rapidité tozoyeba kene mosusu eza mwa systeme ya toyeba te me bao mpe bana na bareseau na bango kuna me lokola na balogique nanga wana eza bapropos na nga moko na balogique il faut penza bamisie tu bazala nde basala ata nzembo wana soit te ata aza mosika tie mwa bacoordonne makambo wana tolobela Amibé tolobela Amibé mais ozalaka na kati quand même te nazalaka te nazalaka na oparticipe ka mosika eza baartiste baza ebele baza mosika peut-être bacontribuaki c'est vrai balobaki loboko so epesi oyo oyeba te mais quand même nozala collaborer na bango na mosika. Ah oui, na mosika tokolaboraki mingi naza kokuta na Job Star eza mpenza na kati ya centre ya ville awa à tout moment tokokutana na ye mais nayebisaki nga lokola na bapete ebele oyo naa nango moya komona tshekasi ya neseli ko eza te eza baye mosu na ye lokola chroniqueur mosu na ye lokola artiste mosu na ye lokola ka fan yo bazobengo par exemple oui yo ozosalaka makambo no nyonso par exemple nde omonaki ye mosu aza kotutana na Job Star natie mwa par exemple nazala ata artiste natie mwa bimi et par exemple nazala ata fan natie mwa bimi. Voilà, question à Souka concernant le Kambouana, tellement la considération mingi te bazala tout moko ya bitambola tambola liwa tshekasi parce que er mutu adaye er moko liwa ereve akabato c'est que tozo daye alors ninde message na surtout
pour la population. Population ça na problème était na makambo na bango. Bango c'est la musique pour consommer toujours œuvre ya Tchekas Mushakulu. Alors pour la question na wana bonike ya ta Bible yango moko lobi ke soki olingo kufa biso liwa oyo Bible nzambe ndi magaza oyo ya ba 70 ba 80. So monike omonisi otangi pe na ba livre belé so oza kuta ba égyptien tant muto azokufa na ba âge moko ba 15 à 12 ans. Bazako bima bala moko mboka wana bakanisi ki wana bala ezali. Mais les autres sont normal pour culture et kufa. Les autres on a ba jeune abiso to bana ba Tchekas Mushakulu. Ba Tchekas pe ba mugulu ambuzi leo ba jangi solo so moni ndenge batu ba utika biso bo. Na ba age na ba pesa bango conseil ni na kati makambo nyoso ba misie ndenge bakenda. Nana kolo ba directeur to bakenda na zela biete po Bible ngomo lobi ki il faut so ke na zela bifo ba 70 ans. Tant que nous avons date de temps en 83 donc 83 1983 siko est-ce que comme nous azana no jeune siko akufi donc la photo pa kola mafuta ke alo nzambe joie kuna to wana makambo nzambe na ye na makambo za ye azala ko sala alors biso ndeto misala to ko bomisa wapi les outils de kato koma na ba niveau wana to bombisi to salima par exemple na bandeko bazoya si par exemple. Alors, bonjour Berger Moulemberi. Oui, bonjour, monsieur le chroniqueur. Je pense que vous allez bien. Tokutani les sous sur le dos. Tokutani bien mon santé benza kito. En tout cas, la monnaie très bien. Alors, là, naza papi qui mande Alphonse. Papi qui mande. Radio Moto Beni, la salle à émission ligne droite. Les émissions musico-culturelles, les cas alors question nanga na botu nango po bande nanga basi batuni mingi pona Tchekas. Alors to utikuna to moni ja oyo usani ne ozala ki awate ça c'est peu d'ici du CP. Vous a reconnaissant que nous avons profit il faut kaka pour ça la moi eloko. Alors question nanga olobi ke information ya Tchekas ekuta ki ozala ki nanzela ozala ki awana benité. Alors nzela wana ozala ki okende wapi pour musicien azalaka na batour rebelle ozala ki okende wapi à l'occasion de quoi. Alors question mibale na rotuna samedi passé kuna on lancé raia anataka ukweli nena kyoloba ndulu wana on lancé yango kaka na YouTube. Alors après le lancement na YouTube est-ce que ils ont une organisation moko oyo kosala na ndenge ya concert ndenge bato mosusu basalaka on va lancer loco. Voilà la mode. Barbecue. Barbecue, concert. Au moni. Donc à beti bois concert, batubaye, sombi ataba disque, CD, wana kaka na concert. Flash. Alors yo idée na yo ezanene. Aussi na YouTube, donc ça na ibisa bino que souvent na ba interview na ibisa bino que artiste za muto asala ka recherche. Donc artiste za muto afanda ka place moko te ola moko la shangana yo tiba mamatolo te artiste za muto faut à découvrir artiste so ça ba découverte te utikala ka kidiba yango nde na beno mona tozo traditionnaliser musique donc etikali ka to bétonner musique Madeswabana parler dread. Madeswabana parler dread. Yango ne otika bi ba contrat. Omona ke ba contrat to balundi ba contrat mo kwa monyato. Yango ndezo pesa evo sikotam o souffrir na kati ya musique obeti ba venda o souffrir ndenge kumbela musique muso zuyo yango na pete. Yango eza ko tia batu motema. Mekunya pona batu bazo na musique na pete. Yo penda so memaka ba bafle na mutu wana yo ndenge yo integraka musique mais elle mosu zala ki nde voyate mais mosu ya monela yango kuna sima akwei na ngomba la moko wa progresser na siko bato ba banda musique na ba souffrance ya bongo bango ba osa netike ba olinga osu ba sala épanouissement te moni ba ti ba 12 olinga ki expliquer batu boye ozolinga ke batu bala kisaki yondo kemba pona musique ya beni me to kemba pona musique ya beni siko musique yango to mengo wapi o batu basala barizana des mois salaire ya muto Niger des fois yango ndo proclamer yango nde richesse ya musique ba mususu pe ba mbongo héritage bazo famille donc ba otiango na musique
Musumwa marcha spere ya kufi soit mère biloko ba responsabiliser biloko parce que yo visibiliser ngona kati ya musique lobiki wana nde lifuta musique mais et ce peut total pe côté familial okutike bazo indexer mabe alors musicien za la kamto sala ba recherche musicien za mto afanda kati musicien za kamto asala ka méditation musicien za aza mto asala ka ba découverte za loko mi bale wana ngana yebi na monde artistique wana oloba wana za par rapport à yo na management tayo et que ça que bon ayedo management azora idée na tunyo idée yo moni Shukuru sana Berger Mulemberi kwa hiyo hali ambayo kwamba umeweza kutuonesha kwa msanii Chekas Mushakulu. Kwanza mimi nashukuru sana kwa hawa ndugu zangu wapasha habari kwa hiyo swali ambayo kwamba wamekuuliza ajili ya Chekase, kwangu mimi siwezi nikaingia huko. Swali yangu ya kwanza, kwa sababu mashabiki wengi wananiulizaka sana Berger Mulemberi anafanyaga style gani ya music? Style hiyo ya kwanza. Na swali langu la pili na kwenye kuulizia huko nafasi ambapo kwamba unakuwa huko ukisafiri, je, unakuwa na hiyo muda ya kufanya hata promotion za masong zako kama television ama kwenye radio? Na ndio swali hili. Sijakawa nio kama na nyimbo ni tatu. Kuna raia nataka ukweli, kuna rumba mjui na mix. Naweka rumba, naweka pia reggae. Rumba nijibia swali la pili. Na swali la kufuatia, je, kuna wakati ambapo kwamba unakuwa ukifikiria kufanya hata makolabo na wengine wasanii, hata wasanii wetu hapa Beni ama wasanii wa inji wa mji wa kigeni? Kuna mzee Maya Santa ambaye nilisolicite. Kuna mzee Tata Shale ambaye tulitaka sikilizana kufanya kolabo. Yaani kufanya kolabo na mpiga muziki kwangu hakuna shida. Lakini kama tunaenda kwa ideologie moja tu. Sababu mimi kabisa mambo ya mapenzi hapa. Mon nom c'est MC Machaka du groupe de presse L'Avenir, pardon, Rafiki sous station Canal Rafiki de Beni. Berger Mulemberi, mingi osa la révolution dans la musique. Révolution on a tout déjà que aux leader et un groupe chic comme Melodia. Bon on débat tango. Voilà. Est-ce que ça la révolution on a un groupe Mobimba tout wana ozo sala ngoyo moko na. Jamais na koyemba bêtise. Jamais na koyemba kena sepelisa batu moko boye. Bento na zone moko bino moko tala zone tozana. Unaimba amour, balaboni amour. Yo sala amour na bangite kuna baba. Donc batu ba osambwa mabe. Alors ba vieux wana tango batala kinga bayoki. Ane ba fanda petro bati basalinga invitation. Est-ce que ko yana tout solo là? Utaka idée na yo. Za mwana me na idée tout mona waki bokolo na kati. Est-ce que toko sala moi union olide biso poto sala nini to bandaka ko beta musique ensemble puis yo poza na souple za no je ko ignoraka makambo mosusu ba vie na biso basala po batu bayeba ke ba vie na biso baza kuna basala so na nga eza pe boyeba ke ba vie na biso bayebisaka biso mais toyokaka nde te qu'on a interpellé batu. Est-ce que vous comprenez awa boy? Papa sio tozomona boy est-ce que vous mona kikia wa baka basio na yo bona en fait visite ya tombo ya Chekas c'est qui bona dola munaye et ça là qui est malade. Ai moto alors on a ningué na tout na soki Chekas ça là que fait monter ma tête le donc question sur le plan spirituel dans un mabe makasi. Il faut pas ngape benza ke mabe wana unakokendo tala mifumo purification makasi. Ko mabe wana ngate. Nina kikuna na solliciter bolamu Chekas. Mwe busuma tuzabu tu na berger azono bani na tombo wana. Na zo lolongo teme za ko loba. Bolamu na yo ela. De prière ngana zaki na ngo wana na tombo. Bolamu ya yo Chekas na façon na yo na bag. Et accompagner dans le monde artistique. Malobo na lobaki na sipe. Alors sozaki mabe makasi na kokendeka pona kobanga bato muziki ko bima kuna kwa purification pour prière makasi ko esprit wana ko telangati. C'est bon. Merci. Nous sommes presque à la chute. Alors nous allons passer à la deuxième phase. Je crois que tout le monde va intervenir maintenant. Alors quelle est la relation actuelle entre Tata Charles et Berger Mulemberi? Bon, Tata Charles zona problème ça te kusolaka naye benganaka ya uza aza parmi batu
bapesanga na cadre na zwika position décision ya koyemba ça parmi bato bapesanga courage wana bite fona yemba aza moto aza na respectaka ye mpona basienete na bango ne babanda musine na basalomo okoya bolobake faut respecter les gens qui ont vaincu alors andimaka yango kaka boye voilà nasuki wana olobi mpe ya tata charle apesa yo mpe posa wana oyemba donc yeba banda oyemba bien te amoniki musiki pareke nakoyemba ntango naza na ye ti me namoniki fo nayemba kaka apesi nga kaka posa. Alors mpona batrophée yo oyo ozalaka amoureux ya batrophée Trophée est-ce que osolevaki lisolo ya trophée awa lelo olobaki ke yo ozwi instrument mais tosala boye trophée pourquoi trophée ezotungisa bino makasi trophée eza ndenge nini trophée eza bazala kosala trophée awa awa place tozali baorganiza batrophée wana mais trophée ya bie bato baosala yango bapromouvoir bato tokonie effort na bango te mais bapromouvoir bato mais so monike eza na bato mpenza bakokoka te lokola nga trophée so bopesanga ndenge bapesi nga nde instrument mais sikoyo trophée na instrument sikoyo yo trophée na instrument kozwa nini awa ozosala reggae olobi yo ozoteya na kati ya reggae awa na beni kilo non nano ezalaka oyo alamuki lelo alobi ke berger lelo tolobi na reggae to après autant de jours na reggae tokota na reggae mais napesaki reggae oyo napesaki texte soki tozalaki tozosolana oyokaki nde bato oyo bino bobangaka bango mpe bazobanga reggae soki natieloso bato bino bobangaka mpona reggae nabeti bango soko reggae wana bango mpe babangi reggae wana siko na mitia wapi omonike réponse ozwi yango bango nazwi yango alors yo ozoteya bango baoloba clair bango mpe baoteya baoloba oyo ezoleka clair yo ozoloba mais obomi doa système wana keba na manipulation moto akoloba clair nzo aza manipule alors sikoyo nga na manipule te je monake bakangi omonake groupe moko boye ye bati mabanga te na osibila nkanga moko bato bazwaki espi baevre wana ekotaki bango nde komona babandi soko deja kango jamais okutake groupe tel esali marche te baza bamanipulation faut jeunesse babanga manipulation ata badécore combien de fois ata batonga cimetière na ndenge nini bango moko batindaka bino bayebi ata siasa ya kolamusa yo te tozabenga yango banécromancien baza na kati na bango nécromancien aza te koloba teke akobenga ata esprit na yo mpenza boye bosolo aza te ezalaka keika o nous déplorons je ne sais pas quoi avec toute énergie e osala nini osi okufa famille no ebungisi moto ozalaki obundela tikali bakonyongeka mais tobule message na nga tobule moto obule kaka na domaine na ye epuis sikoyo tosanga opesi bareponse ozwaki na kobule na yo na ana question mona nga na bombarde yo mais à travers marubano wana na bombi yango na motema mpona ya kobebisa betaka mpenza nazongela ngo lesute berger mulemberi carrière musicale nga toza toujours ensemble na bino kolala yango eza nano na kati ya état d'esprit na nga ebimi nanu te beta yango système oyo mais nasenga soki bato bazolanda nga bie soki toza na bato mayele baolanda nga bie po mo par exemple moke wana omoni ke prêtre atindeli nga mbongo kota lisusu studio tia image napesi bango mbote me koderange te ezaka vie na biso la vie wanga moni moto komimisa lokola 100 bale apesi yo yoko tosolaka na aza motu na nga te me abimisi yango tutayoki ka extrait donc nini ekotaki afanatize nga te me boro ekotaki ye mpo nini ebimaki na esprit na nga nakopiaki yango te biso nakopiaki yango mbe asalaki recherche aye kokwea nango lembele ya kotaki mposa musique na yo évolue ekoma mpe mosika na 5 wana mais ozomona yango neti blocage te osala neti ozo atake balider mosusu babandaki musique ava yo eske na ataki makisa yoke donc capacité za naobanga biso nde poison po bato basouffra mpona kosala bacarrière eswaka bango biso tozwango kaka lokola ka babafule na bafule mbula ebeti bango baokanisaka musique ezaka toujours bongo ezoka rie Chers téléspectateurs, vous venez avant d'écouter vos chroniqueurs culturels un à un en train de poser les questions
à Berger Moulimbiri, l'artiste musicien. Je le souligne encore, artiste musicien et non chroniqueur de la musique. Alors nous sommes presque à la chute de cette bonne aventure de la conférence de presse après la visite en fait du tombeau de notre artiste musicien, fait d'ailleurs, si on peut le dire, fait Tchekase. Alors nous sommes presque à l'eschatologie. Chacun s'est présenté, vous venez apprendre à découvrir chaque personne. Je crois très bien que le dernier mot sera peut-être au micro des Berger Moulimbiri.